bafuta ka avocat mbongo kwa kotela na mbeba yo sali na oya ngai avocat asinga talo mea te akotelinga na mbeba alimbi singai pe azolo bela ngai. Oh Yesu, merci. Azomeka kolo ba oyo yo sali o grandeur na yo esengi baterme na balange ya bato ya mokili nasengi molimo santo asunganga. Compétence à bon zambé, mais moi, ton nom sous-souté, kaké païna, yeah.